Bonjour bana monde entier, bonjour, bonjour. Euh, J'espère que vous allez bien. Euh, nga penza naza ya kosepela te. Naza vraiment ya kosepela penza te. Naza ya kosepela te parce que euh, mwana mobali moko boye aza lokola ngando. Eh? Yuri nayebi yo te. Ozomona Na famille na biso, na ba oyo bakufa, na ba oyo kutu avant kutu ngai nabotama, ata ndeko na ngai moko azalaki na donc atikala kozala na elongi lokola yo. Yuri, oza niama, oza ngando, ozo comprendre, oza pena nani niarbivore yo. Oza pena nyama moko non te ngando mon frère. Olingi nini na vie na ngai Yuri? Bana monde entier. Eloko nini yango esilaka te? Hein? Orevaka nini na nzoto oyo Yuri olingaka nini na vie na ngai papa opasola Bible. Ozalaka deja na problème sérieux yo na Nzambe. Yuri, ozalaka na problème ya makasi ya serieux yo na Nkolo Yesu Masiya, ozalaka na problème ya grave na Nzambe. Kende d'abord ko traiter makambo na yo na Nzambe Yuri, kufa. Yuri yo faut kufa, okei na monde oyo basambisaka bato, oke kuna basambisi yo po na Bible bato oyo opasola Yuri ya faute na ngai te. Tango babetaka yo na, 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 na ring bazobeta yo bamakofi yuri eske eza ngai eske eske esi omona ngai na ring esi ngai no tobunda deja yuri olingi nini na vie na ngai eloko nini yango esilaka te mwana mobali oyo yuri bana mona te ngai na comprendre lisusu te akomi kolanda ngai partout kofinga ngai ti na instagram na nga kolanda nga partout kofinga ngai kofinga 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 ngai olingi nini yuri Olingi na kabila o nini? Olingi ozwa nini na nzoto oyo okozwa nini? Yo mwana mobali oyo oza na elongi mbindo lokola se ya nzungu ya ma famille oyo batya likolo ya bakoni ya moto ya bakoni. Hein? Mwana mobali oyo aza na elongi mabe onire makambo oyo ekoya na 2099. Yo Yuri. Eh? Eh, olingi nini na vie na nga? Olingi nini na vie na ngai yo mwana mobali oyo Yuri yo? Eh? Nga natikala jamais kolota bangando na vie na nga. Natikala jamais kolota bangando. Soki nga nakomi kolota bangando ba crocodile eza mpo na yo Yuri. Eza pona yo youri yo Sarah shita mubele mwasi ya firmin mubele djogo international mama firmin mubele vie na ngai soki ngai nakomi kolota ba crocodile soki nakomi kolota ba tortue eza pona youri youri eza pona yo youri okomi traumatise ngai youri nakomi nakomi traumatise okomi traumatise ngai youri olingi nini na vie na ngai eloko nini yango esilaka te mama yesu masiya kuta yaka eh Ameka kobongisa biso na mokili. Yesu Masiya ayaki, ameka kotia biso na droiture que totika masumu, mais toyoka te toboma ye. Yuri olongi nini na vie na ngai Yuri? Hum? Yuri oza na elongi moko ya deta, veut dire oza na donc Yuri oza na face on dirait moi na butu esangani place moko. Nini yango? Mwa mobali oyo aza na elongi lokola mbongo ya likelemba basangisi place moko nire mbongo ya ba receveur bafini yango place moko ntango okobimisa liboke bonzoka esalaki 500 francs na kati yuri nini yango na vie na ngai eh? Olingi nini na vie na ngai vie na ngai trésor lwala jogo Chancel Mbemba demi dieu ba vieux na ngai eh Freddy Mombongo na kati ya Allemagne Freddy Mombongo l'international mwana mobali oyo na lingi na vie na ngai mwana mobali oyo na yebi te bana monde entier eh akomi kolanda nga partout akomi kofinga nga partout na Instagram akomi kofinga ngai partout nazo comprendre te mwana mobali oyo papa soki obela liboma eh Soki oza na problème oyo ya liboma ke famille na yo batindela yo lettre ntango osilisi kotanga yango obeli liboma ezali ngai te Yuri ngai no toza famille moko te papa vraiment pardon limbisa ngai Yuri Yuri na maudire yo na maudire yo mokolo oyaka na mokili Yuri na maudire yo Yuri mokolo oyo mokolo oyo yo oyaka na mokili Yuri na maudire yo mabe eyela yo Yuri na maudire yo Yuri Ata okokoli mafuta ndenge nini, okobonga te. Na maudire yo Yuri, na maudire yo. Na maudire yo Yuri. Na maudire yo. Ozomona, eh. Hmm? Olingi nini na vie na nga mwana mobali oyo? Eh? Ata to balobi ke nazoluka mobali yango. Yuri, mobali oyo nga nazoluka ezali yo te. Saint Valentin na ngai ma papa, soki kaka ke yo kaka mobali otikali po kaka ngai na fete Saint Valentin, Yuri na ofanda ndako na ofete Saint Valentin te. Na nani na kofete na? Na kofete Saint Valentin na nani? Na ngando? Eh? Po tango totambola bato bakimakimaka nzela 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 nzela. Boni boye ko? Te boye te Yuri nalingi na ngai te nalingi na ngai te Yuri naboyi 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 Sarah shita na ngai hmm? Firme mobele nalingi na ngai te Trésor Lwala ya vie nani ba vie na ngai boyebisela nga ngando oyo crocodile oyo eh? Autrement dit ngando aningala boyebisela ngai ye boyebisela nga tortue oyo kibonga oyo yo Ta lizeza mobali oyo. Lizeze liyeba ya mobali. Mosampai. Yo. Lizeza mobali. Yuri, keba na vie na nga nayebisi yo. Keba na vie na nga nayebisi yo papa. Hmm? Keba na vie na nga mobali oyo poche etoboka azala na eloko te. Trafic d'influence. Yo oza na nini Yuri? Eh? Ndako, ndako, tala, keba Yuri, eh? Ndako osomba kutu nano osisi crédit te, eh? Oza na ba problème grave. D'abord, avant, oza na ba problème grave d'abord yo na Nzambe, opasola Bible na ye. Olingi nini na vie na ngai bana monde entier? Hmm? Mwana mobali oyo Yuri nayebaka te. Alinga ngai na boya na nga. Na boya. Ozomona? Na boya po te. Yaya. Eh, animal. Animal yaya. Tango botambola nzela bato baokimakima kimaka bino. Papa, naboyi na ngai. Nayebi na ngai yo te, Yuri, je te connais pas. Je t'ai jamais vu dans ma vie. Hmm? Natikala jamais komona yo. Vie na nga golf kizola dégâts matériels kala mingi te machine à voter. Bana monde entier, machine à voter, nouvelle chanson ya golf kizola ba oyembela ye na maison mère machine à voter. Motema ya Eugénie Nzengele. Hein? Natikala jamais komona yo Yuri, tu m'as jamais vu dans ta vie. Natikala jamais kolia un franc na yo. Papa, yango ofingelaka ngai, otungisaka ngai mikolo nyonso mpo na nini papa Yuri oyo? Eh? Papa, oza mokolo na ngai, natikala jamais komona yo na vie na ngai. Yuri, ngai na totikala jamais kokutana tomonana ke tolia place moko. Alors olingi nini bana monde entier? Yuri mosala na ye kofinga ngai. Na ba Instagram na ngai, na ba commentaire, aolanda nga ti na messenger. Nini yango esilaka te? Eh? Ata kutu bizo luka va, Valentine yango. Ngai nde yo ozalaka na mwasi ti. Eh Yuri, yo oh, ozalaka na mwasi ti. Ozalaka na mwasi Yuri yo. Ta lizeza mobali oyo liyebe oyo. Eh? Liyebe lizeza mobali yo musampai. Eh? To bomona mobali otambo yuri yo tala ti omoni yo yuri ko oza pena gaillard eloko te. Omoni oza pena gaillard eloko te, gaillard zero. Yuri, yo ozala nini na, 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 na pantalon na yo? Eloko malonga ezalaka wana te. Eh? Nayebi biso yango sikoyo. Omoni yoko obongi kaka na basi ya mindele. Musutu Yuri, yo babakata yo te? Oh yuri yo bakata yo te ozalaka kaka bongo banda obotama yo bakanda wana na bakanda ya makofi yuri keba na yo keba na yo na vie na ngai nayebisi yo yuri keba na vie na ngai mpo nga soki okontinue na vie na ngai na otanda oyo lokola likayabu likolo ya mire na kotanda oyo lokola likayabu likolo ya batole eh? likolo ya droite vede likolo ya, ya mire na kotanda yo Hmm? Batanga mibali batanga pe yo oza te yori nga noto ba vie moko ti madesi munene yori pe na mapede munene Marie Bongola eh na miso bato aomonana lokola ye mobali mais soki abakati kamera mama ye abetaka talo tala sikoyo makolo na ye sikoyo lokola papa bakaeli janer Eh, Yuri Janer. Tala sikoyo makolo wana ndenge batire na bakwanga wana nde abeteli yango sikoyo talon Mades. Yuri keba na vie na nga nayebisi yo. Keba na vie na nga naza Fally te eh. Nga naza tantine Fanny te. Eh, nani pardon Fally. Ngai naza Fally te nayebisi yo. Nga na Patrick Igor moto se ko moto epela se ko pela etumba se kotumba ekatana se kokatana yoki nayebisi yo yo soki oza mbeli nga na gilete soki oza mai nga naza moto soki oza moto nga na libende ya fer nga na libende ya moto nayebisi yo nga na soki moto nga na volcan yori keba keba na vie na nga nayebisi yo yori. Ezala mbala liboso mpe ya suka nayebi so Yuri. Keba na vie na nga mwa mobali oyo ngando oyo un crocodile que tu es. Hein? Mwa mobali oyo aza lokola poupée mwana moko ya bitende monte en toute pièce batonga ye na tonga. Keba Yuri nayebisi yo que ce soit la première et la dernière fois. Je suis pas ton ami. Na moninga na yo te. Yuri, nga na masa na yo te. Omona nga na salle de sport na bino. Omona ngai na ba entraînement na bino. Est-ce que tu as déjà vu Yuri? Yebisa nga Yuri, est-ce que si omona nga na vie na yo? À part na ba photo, à part na internet. Hein? Nayebi ke nazalaka star ya vino. Ntango mobali abengaka nga na 3 heures du matin, mwasi na azolala, abengaka nga na 3 heures du matin na video akoti na toilette. Olika olinga na lakisa nini? Eh? Bana mona te naobimisa ba verité. Yuri abengaka nga na 3 heures. Mwasi na mbeto alali, ye akoti na salle de bain abenga nga na kaleso ya pamba Yuri. Olinga na lakisa nini yango? Olingaka na lakisa nini Yuri? Yo obenga nga na 3 heures du matin te. Otika mwasi na mbeto. Okoti na salle de bain na 3 heures du matin na kaleso ya pamba yo obenga ngai olakisa nga kaleso Yuri. Eh, olinga na lakisa nini Yuri? Est-ce que na okosa na okosa te? Tu m'appelles à 3 heures du matin Yuri. Nini yango otala soni mwa mbala oyoka soni ko otika mwasi na mbeto. Okoti na salle de bain pe obenga basi na salle de bain. Yuri olinga nini na vie na? Olinga olinga na lakisa nini Yuri? Nini yango olingi na vie na ngai? Eh? Kaba mbebo rose oyo. Kaba mbebo rose kaka yango kaka nde ezosala oke ezo eh boni boye koyo. Eh lizeza mobali oyo liyebe oyo kindungu oyo tala eloko liboka oyo. Yo yo rio. Nga na fali te eh. Nga na fali te ke nafandi boye nie ngai na yo kaka boye toke kaka boye yuri. Vu que yo nga natika ye makambo oyo. Vu que Oza na posa vraiment omona nga so nde nazalaka problème eza te papa totambolaka nzela moko hein makolo mabe batibia mabe mokongo mabe donc garçon moko boye adoki aza adoki aza donc aza na nzoto ondire bamemisi memisi babiloko na nzoto i ondire kingi kong soki kingi kong soki nani keba na oyo nayebisi yo Ozomona? Ah, veut dire kokata po pongi na ngai te. Bana mona te nakomaka so na olala il faut natia na mode avion te, faut na mode avion. Yuri yoko na otia na mode avion te. Nga na otia na mode avion ozalaka wana Yuri. Oh, 3 heures du matin monaka appel Yuri vidéo. Et puis abenga nga kaka na vidéo. Boni boye Yuri. Hein? Eloko nini yango esilaka te. Otika mwasi wana na mbeto. Otiki bango na ba chambre, alokota na salle de bain po osolola na ba ndumba. Ya na sens. Eh? Soki olingi vie ya kipede libanda, boya mwasi na yo, luka nani nani nani, sala vie na yo. Eh? Soki olingi vie ya bapede libanda, tika mwasi na yo, bima libanda, luka bapede, obala, boni boye ko? Nalingi na ngai te, bana mona te bopekisa Yuri wana. Bo identifier ye na ba video oyo. Eh? Mimosa, jus d'orange yaya, yebisa nalingi mwa mbali wana zo comprendre te yaya. Hein? Te Fally akokota na makambo oyo Fally akokota Fally yango mpe soki ameki na ogifle ye Fally akokota na makambo oyo Fally na kotanga nkombo na ye aya eloko te ozo comprendre na kotanga nkombo na ye na biboya na ofinga mpe Fally yango te eh, DiCaprio DiCaprio la merveille eh bon nalongoli Fally kasi Yuri Keba Yuri Keba nayebisi yo Yuri tika vie na nga lâche ma vie tika vie na ngai nalingi na nga ba appel tardif te Nalingi ba pe tout na bien. Soki abengi nga pe tosolaka malonga te. Azoseka seka na telefone. Momeli diamba omo eh tala garçon oyo alangwa na verre moko ya muscador. Aswaka kwiti na verre moko ya muscador. Garçon oyo. Eh yo nga nayebi yo te. Je te connais. Alangwaka na verre moko ya muscador. Donc kamutu do lika nde nalobi lizeze penza lizeze ya mobali liyebe lizeze liyebo lizeze ya mobali eh bato baomona ye kata yango tambola yuri yo yo oza mobali yo yuri yo yo oza mwasi kati na yo ti kati na yo c'est une femme dedans de toi c'est une femme et puis quand je dis une femme une vraie une femme vraiment hein Boni boye ko? Hmm? Eh, eh, nalingi na ngai te. Bana monde entier, ba oyo basolaka na mwa mobali mpo ngai na temps ko répondre ye te. Natiaki ye mot d'avion na ba message. Mais lelo sikoyo naye ko répondre ye mpo atika vie na ngai. Bozomona atika pena vie na ngai kimia lelo Saint Valentin aluka restaurant a reserve pona mama oyo abotela ye bana ozomona Yuri soki olingi vie ya kindako te. Soki olingi vie ya kindumba kicheli libanda, mama soki papa na kobenga yo, bima libanda, boya mwasi na yo, zwa bilamba bima libanda. Mpo nayebi ke okobima mpe na ata na 1 centime moko te. Ntango eloko mwasi na geraka ye lokola ba bill. Eh? Mobali oyo mwasi na geraka ye lokola ndembo, lokola bale baobeta kata terrain. Alors ezala ba liboso mpe ya suka. Nalingi na ngai te. Vieux Zoro pekisa moto na kosulaka na ye. Naboyi. Au revoir.